Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki oye les Adassa Chou oye. Lelo toyeli bino Sila Bisalu, la maman des Abakuki, yende mokonzi ya YouTube, atiki ba youtubeuses nyonso na défaut. Moto ayebi osala théâtre pas comme les autres, hein? C'est notre maman. Donc toyeli bino Sila Bisalu elongo na Naomi Lokwa na mwana na ye, bapesi kombo. Ah, bobanda kozela kombo ya bebe mundele, boyoka kombo ya bebe mundele. Tozosenga na babakuki bokontinue kosabone massivement, bosota ba publicité te na kati ya Adassa Temo TV. Omoni émission, kota tala, kosote pub te. Notre maman, hein? C'est ma fille. La nôtre, s'il vous plaît. La maman des enfants. Ah, ah. Maman des Sibombo. La maman des caviar. Oh, Naomi à Bible. Oh, maman! Naomi de Bethléem. Oh, maman! Notre maman, hein? C'est ma fille. Ah, ah. Maman des Sibombo. La maman des caviar. Oh, Naomi à Bible. Oh, maman! Naomi de Bethléem. Oh, maman! Notre maman, hein? C'est ma fille. La nôtre, s'il vous plaît. La maman des enfants. Ah, ah. Maman des Sibombo. La maman des caviar. Oh, Naomi à Bible. Oh, maman! Naomi de Bethléem. Oh, maman! Notre maman, hein? Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Mibali babala mike, fo zwa ye so berse. Mama nga lisala soso ezalaka mpo nasalaki te na bito mindele, natiaka bango lisala soso. Mondele alobi flamand, alobi kinéerlandais, langue nyonso. Ozoseka bastratégie nayebisa bino. Koforçaka te bato balingo na vie, koforçaka te bato bazala na yo. Oyo asepeli azala na yo, azala na yo. Oyo asepeli azala na yo te, azala na yo te. Vie na yo mpo banda obanda yango na bango te, vie na yo mpe mpo esuka, osuka ngo na bango te. Oyo eza important, azala na Nzambe. Oyo eza important, tambola na Nzambe. Bato ya mokili baa très compliqué. Mosusu yo ozwa ye mpo sunga ye, me nzoka ya ye mpo abundisa yo. Mosusu oya na temps faiblesse, yo aide ye, me nzoka ye ayaki mpo adéceptionne yo. Zwa makasi, kokipa bato misusu te. Je suis une combattante qui n'a pas peur d'exprimer et de défendre ses convictions. Je ne laisse personne me faire croire que je ne suis rien. Je suis une femme, celle qui donne vie, celle qui éduque, celle qui bâtit, celle qui encourage, celle qui transforme et qui fructifie. Je suis généreuse. Yaya, komiselanga message oyo, pardon, kolembanga te. Yebisa bango boye, bazala to bazala te, tokovivre. Azali nakomona eloko te. Azali bato mpe basala ya makita wana te azali ya Nzambe baonga te asiyango biso. Eloko ekomi kopesanga bakode butu na moi na kozwa Etats-Unis, Belgique. Bino moko bomoni bombo na biso, ah? Naomi Lokwa, notre bombo, mwasi atonda, mwasi ya mbinga molai. Donc tozobelela bino bokontinue kokonsome filme na biso en regret. Topesi félicitation na babakuku nyonso. Après 6 jours, film eye kokokisa 55K, mais tozokontinue kobeta sete. Les Abakouk de Mamse, totelema, totala filme, topartage. Nasengi na babakuku nyonso, soki osilisi kopartage filme ya Sila Bisalo, osilisi kotala bapublicité, okoti na Adasa Temo TV, otali bapublicité, osabone massivement.